Mibali nyonso oyo balingaki babala mikolo oyo, bo freiner nanu, bo freiner na poto nazoloba. Awa na Europe, na Schengen, mobali tout oyo olinga kobala, oza na Allemagne, Belgique, France, oza na Suisse, Autriche, awa penza na kati Europe ya Schengen, freiner nanu. Mobali pe oyo olinga kobala, mpote ba papa, ba mama, ba ndeko, mpote ba rando na ba randonnette, mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko loi oyo balobi na Belgique eza te ekosalama se bando salama. Donc bato babwaki ngunda lelo basi bakopesa bango ba ndaku, basi babando aider bango na bisika ya kolala ba ndaku. Mibali debrouillez-vous na kati ya Belgique. Bandeko boyebi yango bien soki na Belgique basi bazopesa bango ba ndaku elakisi lola ebakisami lola na kati ya lola. Donc basi babakisami susu ebele. Yango nalobi soki yo olinga kobala mpo na mokanda, olinga kobala bibalela sans amour, freine. To olinga kobala ngulu ngulu kaka presse, freine. To olinga kobala pour amour, sima ozomona yango clair te, freine. Parce que Belgique basi bazalaka dejà na mopiku. Sikoyo basi bakokoma en gros. Boyebi ntina basi na Belgique okoki kozwa bango na facilite premièrement mpo banda kala Belgique ebanda mobali azala kozala na ndako bapesi ye mwasi mpe bapesi ye donc basi ebele na Belgique bavandaka bango moko te mpo aza ye moko non mpo ntango abwaka ngunda soki aluki ndako bapesi ya sediki donc ntango azwi ndako aye mpe kozwela mokanda wana mosala wana donc mpo adeplace akoma ndako moko na mobali baavantage ya kodimine mobali mpe mpo akende ndako moko na mwasi baavantage ya kodimine nsima na yango basi bazobotama mpe ebele boyeba na Belgique presque tous les Zaïrois, tous les Africains baliaka biloko mingi ya ba Africains. Alors lokola ekota so na ba formol na ki africain babotaka mingi basi. Donc Belgique efa basi bakoma ebele mpo babotami ebele mpe basi ba femme seule baza ebele mpo bazalaka deja na bandako na bango, mibali mpe bazalaka na bandako. Alors mobali basi baleki ebele mpo atika ndako nakende vanda na ndako ya mwasi moko faux. Soki mpe alobi aluese ndako, bato bamonanaka na pasi. Sikoyo nde bakoluese ndako, sikoyo mpe bakoma koluese mwa moke mpo bato bakoma kowumela na foyer. Me na kala nani akoluese ndako na ye na moto? Moto akoluwe aza te, mpo bato tu baza na ndako. Fo azwa ndako, mpo soki azwi ndako, bapesi ya sedik complet ya mobimba na franc belge na epoke wana. Yango bana mibali na Europe tout omata likolo kita na se, mboka oyo moto akoki kozwa mwasi na rapidite eza kaka Belgique. Mpe bolingo eke mpe serie ekokende yango mpe en desordre, mais okokende na bolingo serie mingi na Belgique. Moto akosa bino te soki oza Zairois, Congolais ya RDC, ya Congo Brazzaville, Angola. Moto akosa yo te. Neti totia Congolais ya Zairois. Zairois na planète Terre oyo. Bisika kaka okokozwa mwasi na facilite eza na mboka no Zaire. Na planète deuxième place eza kaka Belgique. Omata likolo kita na se eza kaka Belgique. Ozala kitoko to mabe eza kaka Belgique biso okozwela mwasi. Ozala chômeur to osalaka eza kaka Belgique. Ezala okabaka to okabaka te eza kaka Belgique. Kaka na Belgique nde okoki kozwa mwasi ovandi na ye mpe libela, to okendeke mpe bayambako neti mpenza bayambaka mobali. Eza kaka Belgique wana, kotia nango tembe te. Mpo na Angolais, Belgique mpe akoki kosala yango comme tel, akoki kosala yango na Portugal lisusu. Angolais ozoloba siko portugais. Mpo na Congolais Brazzaville, na Belgique okosala yango, okoki kosala yango mpe na la France. Sikoyo mboka oyo eleki yango wana alobi Belgique. Sikoyo Belgique yango balobi bakoyambaka bangunda ya basi mpe bakopesa bango esika, mibali te. Basali yango mpo na bato mwindu te, selon ba information basali yango mpo na bana mibali ya bandibu ya makambo etali babandi bato ya mabe oyo bango bamonaka oyo basali makambo ebele na nkombo ya Islam. Eza mpo na bato mwindu te. Me na moment oyo ba jeune homme tout na ba tata na ba koko kozala presse te. Liziba ya Belgique bambisi babakisami, bandako ebakisami, ata mwasi aza sans papier na ndako na ye asediki likolo. Kobanga no te ata baboti na mutu moko boye te, kobanga no pe te o Rafini Tumba te. Ba Rafini Tumba baza wana tu, akozala bongo okei oniati pe Ariachou, Ariachou azwi chance, aza lipasa. Ariachou aza sa, ana chance. Ariachou atilisaka chance na ye na oyo ya lipasa na ye. Rafini Tumba, bon, aza libre, aza kaka ye te wana ya mpo nalakisa bino Rafini Tumba ndenge aza wana. Soki azalaki na Allemagne mbele sikoyo basaleli ye mariage, mariage mpenza na bamitu ya Bundes, bajo moko bavandisa makambo, alataka bien bogar. Amonaka mpe mbongo mpe apele Rafini Tumba Mercedes ya na ba chasse. Oui, mais wana eza Allemagne. Mais Belgique et rien du tout. Belgique eza lola. Bandeko bakosaka bino te, lola so eza na cadre ni te. Lola mpenza ezalaka mpo na basi. Belgique mboka basi. Kuna ozala niveau nini soki oza mwasi kote likambo etali bolingo okobundana nango. Soki tembe, boverifie, boverifie. Eza na moko moko nde bavandisa discipline moko boye na bachance na bango, moto etinda bakende na modele mosusu. Me na Belgique mwana mwasi adominaka te na bolingo, rien du tout. Mobali aka likolo ndenge ezalaka na Kinshasa, mobali na Zaire aya likolo na Afrique na bolingo. Siko basi ya mopiku eza kaka ba Zairoise te oyo kozwa, ba Camerounaise agogo, bandibu agogo, tala ya mipiku yango wana. Soki olinga kobala, concentre bien. Nalobi toboya mwasi oyo olinga obala, mais calcule sikoyo bien. Olingi bazwako lokola roi? No, olingi mwasi bozalane bien, akoma motu makasi te o mpo aza na nationalité na Belgique. Belgique, ata aza na nationalité, akozala motu makasi te. Ata aza monoko, mobali kaka moto akodomine. Ata boyi mobali mosusu abwaki ye biloko na fenêtre, oyo akoya akodomine na niveau moko ya kosakana te. Akobuka maseke gung, atie mpe ya makolo na mabele. Basi mpe na bamboka mosusu ya poto babukaka maseke, no soki abengani mobali oyo ayaka, babukisi ye maseke. Me pamba akokodondwa kaka, azokanga bango lokola bapapier mouchoir, azolongola bango miyoyo, azobwaka kaka, nde libala ekomele problème. Me Belgique mobali moto akontolaka. Sikoyo loi wana se ebandaki kaka mokolo bapronosaki yango. Sikoyo yo na ete oyo sozwaki mwasi, bakalikile deja, olingi obala ye na décembre oyo, na novembre, freine, raisonne. Na Belgique lola, surtout oza na nationalité na, okokende vanda mpe na Belgique, eh? Na ndako ya mwasi wana, mpo basi wana, basi baza bango moko na bandako, baleka ntina au fond du village. Basi bakoma dépassé na Belgique, basi bakoma ba quatrième bureau, deuxième bureau eza nano rare na bamboka mosusu. Mais na kati ya Belgique eza na ba deuxième bureau officiel. Eyoka mpenza officiel na ndenge ya leta te, na ndenge mpenza bato bayebi ke wana azalaka deuxième bureau na ye, wana kuna troisième. Na mondele akota na groupe wana, ayebi mobali na bango ye azali premier bureau to deuxième, ayebi mondele mpenza ya Belge. De loi oyo yo bandeko mibali o poto mboka basi te, poto mboka ya basi na mibali. Belgique eza record. Nga papa robo awawa, ntango nakomi homme seul. Natiaki bamotambo partout na Facebook, mais Belgique te, erataka te. Belgique erataka te. Omona mpenza nzele bopesanaki rendez-vous, abimi na yo na jeep ya sika, yo mpo omemaki voiture na yo mpo olengisa ye, oke na Audi na yo ezobangisa mpe bato. Ye abimi na Audi moko ya jeep ya sika ya mikolo wana ya lokuta mpe te, nkombo mpenza ya ye. Yo moko mongongo ekauki. Bokutani premier jour, matuni yo sikoyo tokosala nini? Olingi tosala nini? Si nasepeli na yo, omoni nga no osepeli na nga, tosala nini? Dozo tremble, bazolakisa yango te. Okomi otala bavoitire mosusu, olobi no wana parke mabe, okomi roulage. Kanisa ba rendez-vous mosusu ezalaka ya 9 heures du matin, yokanisa ya butu te, 9 heures ya tongo. Mwasi alobaki no yaka bokutana, yo komi obengi ye, ayebi aza na mosala, okanisi bokutana na butu. Na butu obengi ye, rien, ayambi te, or que bomesana butu to 6 heures ya tongo. Abengi yo, atuni yo aloka liboso olalaki wapi? Oyo nalala ye place boye. Bon, ngai nayali kote oyo dokwa to ya 6 heures, tomonana na 8 heures 30 te, totya 9 heures. Ok, 9 heures kasi 9 heures na ntongo bokutani, otali mwasi, oza mokolo na ye, otali mwasi beauté, otali mwasi nationalité, so oyebaki mpo tosololaka deja mambo ya mikanda na telefone, eh? Na telefone tosololaka deja, ata même jour tosololi deja baposition na biso. Nsima nango ga 9 heures wana ntongo ebandi, tala esengo, bato bazotambola, bino na kati ya car. Sikoyo tokende wapi? Toluka bisika tokende. Mayele ya te, ye alobi na yo nazo invite yo tokende na restaurant boye. Tokei, bolie, bosilisi, abakisi liso, atuni yo olingi tour siko tosala nini? Ye azotuna, apesi yo la main, tu prends la main. Bandeko bana poto, bozokanga partout, bodute te, ebanda kala, ebandi lelo te. Botuna bastar nyonso ya basi baleka na Belgique to bavandaka na Belgique. Bobandi na bamiss Zaire, bokei na babasketteuse ya Zaire, bokei na bachanteuse ya Zaire, bokei na bafemme d'affaires ya bazairoise, bokei na bato tu bana basi, être féminin. Botala bavie amoureuse na bango, botala ndenge badominaka mibali. Eza te, l'homme c'est l'homme na kati ya Belgique. Loi oyo bosepela nango, mibali coup de sabot, basi bozwa esika. Mama ye na nga kutu fo nakendeka na Turquie, eh? Batianga mino ya sika, bakanga suki lokola Juna Mumbafu d'avance. Mikolo fo natia yombo mpo ndenge ezalaka suki ya pembe liboso wana bomonaka te, bokanisi na kovo. Mikolo suki ebotaki, fo nakende susu wapi? Esili, eh? Fo nabakisa nde sport, muscle, namela bimelamela te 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 te. Basi wana batindaka te bato bamela bimelamela. Loba sombelo makazolia. Bandeko. Ayayayayaya, mokili oyo eza mpenza elengi. Bino bobala te. Eh, pardon, bokalikile avant ya kobala, bokalikile. Bino mibali oyo bolelaka awa, oyo mwasi azoniokola nga, oyo nasali tout, heure yango oyo. Belgique eza fin, kuna mpe babenganaka mibali ya me pamba. Na Kini mpe babenganaka mibali me pamba. Belgique eza fin soki oza na planète Terre oyo, oza Zairois, Belgique eza fin. Belgique eza fin. Moto akosa yo te, moto aloba no likambo moko te na likambo etali mwasi ya Zairoise. Atosa yo, alinga yo na ndenge ozali. Belgique. Belgique. Rafini Tumba moto abotie soki alobi azwa ye deuxième bureau, akozwa ye na facilité. Soki alobi abakisa Pamela Shekola troisième bureau, Pamela akoya te mpo na France. Mais soki Pamela azalaki na kati ya Belgique, alinga kozwa place ya dixième bureau. Dixième. Bandeko mibali oyo papa Roba alobaki te. Nazoloba mpo naza na experience nango plus de 30 ans nakendeke Belgique. Nakendeke nakoki kobeta histoire nyonso te mpo bazolanda ngai awa. Bazolanda ngai bazangaka te kokontrole bisi ya ngai naza. Misusu ngai nayebaka te soki baza vivant to bakufa, me bango bayebi oyo oyo papa Robo eza ye. Bayebaka partout nazali. Nyonso wana mpo na nini? Natika kaka makidi na nzoto na bango. Ekoma neti GPS mpo balokalize ngai. Tokabola bilengi, toyoka bilengi, toyoka ba bonheur. Nkembo na Yawe, nga mpe nakosaka bato te. Naloba jamais que tozobalana, rien du tout. Ba oyo tosololaki ba relations sérieuses ezaka ata nakomi homme seul, ba serie ya Facebook. Mais ba serie ya kala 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 kala, ntango nazalaki homme seul te mais célibataire. En tout cas ntango nazalaki célibataire, na prometa moto moko te libala, na confirma mpe moto moko te libala. Na banda koloba mpe mingi te neti naloba sikoyo, navandaka calme, nazoka esili. Epuis nandimi te mpenza bakokondane nga kaka, loba kaka ndenge mokili ekendeke mpo ba ex ebele balaka bongo, mosusu mpe bosololi ne bien, me ntango akobaluka ke loba likambo mosusu ya mabe mpo na yo. Mais bon, wana na ntina te, eloko ya na ntina bino ba oyo ya sikoyo boyebaki lola ya Belgique ebakisami lola liziba, bambisi babakisami, bakodeborde. En tout cas kuna nde libala sur sur ya sur sur. Soki olingi copain copine ya sur sur, soki olingi relation sérieuse ya sur sur, soki mpo olingi ya sur sur. Lola Belgique bela elengi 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 o elengi elengi goût. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment, ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tata ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, ba boss bazali. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na mabosi JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss des boss.